Mbote na tata, mbote na mama. Mbote na elenge mwasi mobali oyo ozomi na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo. Ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo, pena libota na ngai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Papa mama lelo oyo toza mokolo ya mardi le 26 juillet 2022. Tika ete nzambe akumba mapo ete yende akela kibiso. Mbote na bandeko nyoso bozomi na Afrique, na Amerika, na Asie, na Oceanie pe na Europe. Papa mama tukomi na tango oyo toyoka kama loba na nzambe. Kasi ndeko na ngai introduction na ngai ezali boye. Ndeko na ngai mokolo mosusu mwana mwasi moko azalaki kobela, azalaki na mbongo te bapesi ordonnance. Docteur alobi koba opereye esengeli basumba bakisi pe bapesa mbongo. Mwana mwasi oyo aluki kuba defisa ye mbongo ezalaki te. Docteur alobi kana yo oyo ezali urgence soki te okokufa. Papa mama mwana mwasi oyo alobi tikana tinda mwana akende komona papa leki na ngai po ete asalaka esika malamu asunga ngai. Ndeko na ngai mwana oyo tango akepa papa leki na ye, papa leki alobi tango amoni mukanda wana abwaki yango na mabele alobi soki ngai kaka boko sufrir malamu akufa. Epui bima na ndako na ngai papa bafungolaki mbwa, mbwa alandi mwana oyo mwana ke kima kuta kwei azoki. Ndeko na ngai tango maloba oyo ekomelaki mama wana, mama wana abandaki kolela. Kasi evangeliste moko abandaki koleka ayoki mama moko azolela alobi o makambo nini bato batonda neli wana. Alobi papa naza na mbongo te. Papa evangeliste oyo alobi na ye fungola na mukanda ya Psaume 70 alobi totanga na premier verset na 5. Alendisi na verset oyo babandi kotanga alobi O Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'il soit honté et confie ce qui en veulent à ma vie. Qu'il recule et rougisse ce qui désire ma perte. Qu'il retourne en arrière par l'effet de leur honte. Que tout ce qui te cherche soit dans l'allégresse et se réjouisse en toi. Que tout ce qui te cherche soit dans l'allégresse et se réjouisse en toi. Esquime toi, salidise sans cesse, exalté soit Dieu. Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi ma faveur éternelle, tu es mon aide et mon libérateur, ne tarde pas. Papa, maman, avant tanga maloba oyo na lingala, tango batangi maloba oyo évangéliste alobi, papa et maman telema, nzambe esi abikisi yo. Ndeko na nga lokola kosakana mutu oyo esengelaki basala ye opération, maladi na ye esili. Tala bikamwa oyo Yesu Masia asalaka na bomoi ya bato. Siko ye tatale kina ye wana tango kendaki musala. Nde konanga bayo kasango ke tatale kine wana akufi babomye na masasi babeti ya masasi akufi. Pona nini azwa kibali perdi. Ye akanisa ki nde konangai muta kukufa liboso ezali mwana ya nde konaye oya bandaki kobela. Siko yo ye moko azwi lisasi akufi. Papa mama nyoso ya mokili ekoleka. Lilo bananzambe kotika la seko. Ndeko na ngai oyo toyitu kotanga na pisoma lobango na lingala elobi boye. Nzambe yaka noki pona kokangola ngai. Yawe yaka noki pona kosunga ngai. Tika ete bato oyo balukaka kufa na ngai bakufa soni pe basambwa. Tika ete bato oyo bazelaka libebi na ngai bazonga sima pe bayokisa masoni. Tika ete bato oyo balobaka na ngai bazonga sima pona soni. Tika ete batu nyoso oyo balukaka yo batonda yo na batonda na esengo pe basepela kati na yo. Tika ete ba oyo balingaka lobiko na yo balobaka tango nyoso nzambe azali monene. Po ete nazali mobola pe moto akelela nzambe yaka noki pona kosunga ngai yawe. Ozali lisungi pe mokangoli na ngai kowumela te. Papa mama ngai na yebite esika oyo yo ozali. Oyo ki maloba oyo mama oyo alingaki kokufa. Kasi ndeko na ngai
atanga ki pisomi oyo nde konangai pe mama oyo abika kina yende konangai tala sekure eutaki epa ya nzambe evangeliste kaka atangela ki maloba oyo nde konangai maladi wana operation wana ampandisiti wana ebunga ki papa mama nde konangai nazoloba na yo na tongo ya lelo oyo miracle ezali possible tango mosusu yo pe oza na situation oyo to ndeko na yo azali kobela basundo libino na hôpital bozali na mbongo te ya kofuta gravement malade ndeko na nga ifi basongisa mwana no makila tango mosusu yo moko ozali kobela tango mosusu okufa misu me misu na yo wana malade na yo eza na maboko ya bato tango mosusu likambo songolo na kati ya famille na bino eza kotumisa bomoi na bino papa mama solution ezwami na tongo ya lelo oyo ngai na yeli okolo yesu masia kobanga tende konangai batu ebele bazali mitema mabe okomona ndeko azali kobela me azali koloba soki ngai kaka malamu akufa ndeko nangai yopo ozali na nzoto ozali na makila ozali na mai mokolo mosusu yope okobela papa mama kobeta tolo te ba oyo pe babetaki tolo lelo oyo basusu baza na bamorge bamisusu esi bakundaki bango yo ndeko nangai yo oyo ozwami na afrique na amérique na asie na océanie na europe ngai nayebi esika yo ozali te me maloba oyo ekomeli yo ntango yo ozali na mwa ndambo ya eloko mwa ndambo ya moyen omoni moto oyo aza na mpasi ndeko nangai sunga ye sunga baveve sunga ba orphelin oyebi lobi te ndeko nangai bato mosusu batiaka makelele bamikumisaki bakanisaki bango nde bakozala mvukamvu na mokili oyo ndeko nangai ebembe na bango bambwa nde baliaki yango ntango mosusu balio nde baliaki yango to ngando moto aliaki yango papa mama bamisusu nguma meli bango ndeko nanga kobeta tolo te oyebi te liwa ekokutela yo wapi nga mpe nayebi te liwa ekokutela ngo wapi papa mama tozala bie na mokili oyo yo ndeko oyo ozali kobela ntango mosusu docteur alobi na yo soki osombi ordonance oyo te opesi mbongo te okokufa papa mama liloba ya suka eza na nzambe nazoloba na yo zala na elike na nzambe oyo ntango mosusu mpe ozali komela bakisi me bafievre komata na komata eske maladi na yo ndeko na nga eza na maboko ya bato to ndenge nini yango na ntongo ya lelo oyo soki maloba oyo ekomelo nazoloba na kombo na yesu masia nzambe akangola yo papa mama ntango maloba oyo ekomi nazoloba no ozali delivre ndimela yesu masia ndeko na ngai atikaka bato te soki obeleli nzambe oyo ndeko na nga okobikisama ndeko na ngai lesali ete individuel kolanda maloba ya bato te badekourage yo te nzambe azali na bomoi papa mama likambo nyonso oyo ezotungisa bomoi na yo senga epai na nzambe akotika yo te meme mwonano azali na probleme songolo ntango mosusu ozali koluka libala ozoluka mabota ozokoluka voyage baza kofinga yo bazali kotiola yo bazali koloba ete nzambe asundoli yo bazali koloba ete ezali pinisio ya nzambe papa mama ezali lokuta nzambe asundoli yo te na nzela makambo oyo nazali koteya yo nazoloba na yo nkembo na nzambe ekomonana na manzela makambo oyo mpe bato bakotatola nzambe na yo ke nzambe na yo azali nzambe ya solo papa mama yika mpiko na losambo kosimba kisi te kangama na nzela ya nzambe kendaka kosambela po ete bamaladi mosusu ozali komona ndeko na nga ezali bamaladi mosusu eza juste te mosusu eza na maboko ya bato maladi mosusu eza ya kindoki mosusu mpe moto azobela normal ezalaka nango me mosusu eza na maboko ya bato tala lelo oyo bato bakomi kobwakela baninga na bango bambasu mpona likunia kobwakela bango bamaladi ya mpese makambo ya ndenge na ndenge kotinda baninga na bango babandi baboma bango ndeko na ngai yo kanisi otindelaki moninga no bandi aboma moninga na yo yo nde moto okotikala seko na seko na mokili oyo ba oyo babetaki tolo lelo bazali wapi ndeko na nga tosalaki bato banga nzambe ntango na bomoi eleki na motuya maloba oyo ekomeli yo papa mama azala na elikya tanga pisome 70 ndeko na nga to 70 nzambe abatela yo apesa yo solution abikiso na maladi oyo ezali kotungisa yo papa mama ate ozali ozangi mbongo ozangi eloko koteka mpo obikisa moto to obikisa bomoi na yo nazoloba na yo yesu masihi azali wana azali solution azali kobikisa yo kolanda bilobela lobela bato te nzambe atiki yo te papa mama maloba na nzambe ezali ya solo tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai ya nzambe oyo papa mama tosala nanu devoir ya nzambe ya biso ekolanda nsima nyonso oyo tozoluka ekoya nango nsima tokozwa yango kolala na kanda te kolalaka na susi te longola baduti mpo soki ozolala na basusi ndeko na ngai mokolo mosusu okokufa na se ya pongi mo ndambo oyo nzambe amipeseli yo bato mosusu nde bakobenefisio na yango
Emission ndinga mbote en oe uti koloba. Ezalinde kona bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga. Nga ina bino tukumona na ba emission mususu. Bye bye.